production ayel isusu na ba innovation awa na Oludu Plaza na Kimwenza Gar boya ebele ko banda le 30 juin au 4 septembre ezali mopange na kermesse Oludu Plaza et pay ba vrai play ba vrai chéri ba vrai ba tonton ba kutanaka ezala ka mopange na festival po bactère culturel ebele ba yaka pona ko s'exprimer Bolobi ba mécène basila basila te Majeko production alobi ye agiraka kaka pona ko tombola culture ya mboka na biso artiste misé congolais ba comédien pino tout poko sepela déjà awana Oludu de Plaza ko banda le 30 juin jusqu'au 4 septembre 2023 kermesse Oludu de Plaza ezali kado oyo mwana mboka PDG Richard Majeko trois fois boss a pesi na ba congolais pa ya côté oyo ezali esika ba responsable ba kutanaka ezali musikatin kaka na kimwenda gar otuni espace Oludu de Plaza mututu ata bebe a bota misika akola kisayo ata na musapike ndenzela wana po Oludu de Plaza ezali esika oyo bilenge lalaka po secret ya ambiance ya côté oyo et fandi na mapoko ya Majeko production trois fois boss le grand visionnaire surtout que culture ezali ko couler na kati ya veine na ye papa maman tika masolo ya ko fandela ba télécommande yaka ko sala mombongo na yo na kermesse na Oludu de Plaza na Kimwenza Gar et pay ya trois fois boss Majeko production Kinshasa ezongelengi.